Alors kade na prometaki bato ke tokobeta kitambo, tokobeta masolo ya kitambo. Alors nayebi te soki bato esi batuna question oyo. Nga personnellement nazwaki mwa retour epa bato bafani na yo na bapublic ya bana kitambo, banatif ya kitambo, balingaka bayeba ndenge nde tomona na baorchestre ebele, omona bana Matete bana orchestre na bango moko boye, bana Bandal bana orchestre na bango moko boye. Alors na part na yo, okoka komaintenir to kogarder Sele Fumu te, oyo azalaki mpe masa na yo, okoka kogarder na Maison Mère te. Alors eloko nini eleka wana oyo esalaki yi ovandisa na Maison Mère te? Nga mpe mpo nazwa ntango na ya kovanda na Wenge, ezalaki mwa mpasi. Tozalaki na souci ya orchestre na biso wana, ezalaka ya Kitambo Kibinda, mais nasupportaki, nakangaka motema, nazala oyebi même nga mpo wana vanda na Wenge. Nazali na motema ya kokanga motema mpona kovanda na Wenge mpo tozali na souci ya Kibinda na biso. L'heure Selepa ayaki, amonaki a Kibinda, nga akangaki motema kutu, ye akokaki kokanga motema ata azongaki na ye Kibinda. Il faut okangi kaka ndenge okanga bato surtout. Wana motema. Alors souci nini ozalaka na yango ya belle époque ya Wenge Musica Maison Mère? Bon, souci, esengo yango, esengo nde yango tokomi nango. Tout début elaki souffrance ya kovandisa na orchestre, ya kozala boye, ya kozala mema kovandisa makambo eza na époque oyo. Époque oyo? Époque oyo toza. Okomoya po to ozonga to nini? L'époque oyo ozomona te ke makambo to eza kofungwama, tu na badéplacement, baconcert, tout boza na mino calme. Époque wana ezalaki nanu faux, ozoluka nanu bozala sable, donc vie evanda, makambo ebele. Mais sikoyo mpena vie evandi, makambo tout normal. Alors lelo oyo na drum na poste na yo, oza combien? Na Kini natiki petit moko aza na komone. Sur. Ah? Sur. Bomonaka te na baconcert, tala baconcert na biso, omonaka eza na deux drummer oyo babandaka liboso na nga. Oyo asalaka lever le rideau. Oyo babetaka liboso, tokobetaka bango, tokabola te, oyo babetaka liboso. Donc baye babeti, nga mpe na na tala nga na kobeta. Bonsoir na bango nyonso to bamesana kolanda biso na kati ya Flair Monde HD. Na nsima ya caméra toza bongo na Lionel Mayarapongo oyo asimbi réalisation ya émission oyo. Oyo akutana émission pour la première fois, kohésiter te vraiment na kos'abonner, na kopartager, na kocommenter. Yango nde esalaka ke toyela bino lisusu baactualité ya sika. Lelo nayambeli bino Sebondo ya machine oyo tomesana kobenga Yama, artiste musicien ya Wenge Musica Maison Mère. Donc voilà, première fois toyamba ye awa na kati ya Flair Monde HD. Mwa lisolo moke tokobeta, mingimingi mwa kitambo na Maison Mère. Lisusu wana tobombi yango avant Adidas Arena na tokóma na veille ya concert, tofungola lisusu g ndenge ekosenga biso. Alors bambote na Tripason, leader ya Lwanda, bambote soki ozali. Tobosani Trésor Tumbula, Total Bascule. Donc voilà, pourquoi pas à Rodrigue Titemoka oyo asimbi oyo asimbi réalisation ya émission oyo. Donc voilà, joyeux anniversaire à Nasi Nzingu le valable, mbotama elamu ma copine chérie, nayebi ke Nzambe aobomba yo. Alors Lionel Mayarapongo, so nasola même langage na yo, meka kofungolanga caméra mpo nasola vraiment na Yama ndenge tosolaka kaka. Bonsoir. Ouais, bonsoir, bonsoir maman. Bon séjour à Paris. Nzambe azwa lokumu, merci beaucoup. Voyage eleki ndeni? Ouais, voyage eleki bien na ngolu ya Nzambe. Nzambe azobatela biso. Merci mingi na big boss, le roi de la forêt, mpe akobeta na couleur café. Ouais, tosilisi voyage na biso, tozozonga siko Kin mpona kopréparer toujours Adidas Arena. So concert na Belgique elekaki ndenge nini? Concert wana ezalaki tumeka tolakisa mindele ke toyo défendre couleur ya drapeau ya Congo. Donc elekaki bien, basepelaki makasi. Le roi de la forêt abougeaki mindele makasi nasi partout, bozomona yango. Donc mindele bazalaki ya kosepela. Na suka l'heure tokati, balingi kute basengi biso tobetaka botala kaka. Donc ezalaki mpena ke babakisela biso so minutage encore, parce que tozali na 45 minutes, bakomisi biso na une heure et quelque. Ok. Ouais. Alors c'est bon, nga nalinga nayeba eloko moko boye. Kotala baœuvre na yo, esalaka ebele, en fait esalaka ebele, esalaka mokolo, esalaka kala, mais so bakutani na yo face, esalaka ke bamona yo mwana moke, bamona yo jeune. Alors comment tu gères ça, tes œuvres na personnalité na yo? Non, bon, omoni biso toya bato ya barégime. Omoni na vie, so olingi owumela trop na mokili, faut oyeba ke kozala mona discipline ya kolia na yo. Donc oyebi ke na heure oyo nakolia te, heure oyo nakolia te. Sport na ngai, nakotaka salle na ngai, nakotaka mpona kosala sport, banini, ozo respecte mosala. Donc c'est ça. Donc badiscipline wana na vie musicale na biso ezalaka bien. Faut mpe kokotaka trop l'alcool na nzoto. Faut kokimaka bacigarette, faut kokimaka nini boye, omona ke on ozonga toujours jeune. C'est ça, mai mingi, komelaka mai. Donc yango nde secret na yo? Secret na ngai yango wana. Ok, merci beaucoup. Alors, kaka nde naprometaki bato ke tokobeta kitambo, tokobeta masolo ya kitambo. Alors, nayebi te soki bato esi batuna question oyo. Nga personnellement nazwaki mwa retour epa bato, bafani na yo na bapublic ya bana kitambo, banatif ya kitambo, balingaka bayeba ndenge nde tomona na baorchestre ebele, omona bana Matete bana orchestre na bango moko boye, bana Bandal bana orchestre na bango moko boye. Alors, na part na yo, okoka komaintenir to kogarder Sele Fumu te? Tomonaka bana Matete bazalaka na mwa orchestre na bango Matete, omona musicien ya bana Tshangu oyo intel boye, vie na nga ya quartier 6 moto akotisa nga orchestre, vie na nga 7 moto akotisa nga. Siko comment se fait-il que Sele Kibinda aya maison mère, okoka kogarder ye te, tandis que osala faveur na bato ebele? Sele azali ndeko na biso. Oyebi, même nga mpo wana vanda na Wenge, nazali na motema ya kokanga motema mpona kovanda na Wenge, mpo tozalaki na susi ya Kibinda na biso. L'heure Sele mpe ayaki, amonaki a Kibinda, nga akangai motema kutu, me ye akokani okanga motema ata azonga ye na ye Kibinda. Te, faut okange kaka ndenge okanga bato, surtout tout le monde atémoignaka. Wana ya motema, wana ya motema, il faut. Te, mais okoma déjà ancien na kati ya maison mère. Ezalaki te ayaki na début ya Wenge Musique Maison Mère, ayaki déjà baalbum esalama, basingle esalama, baconcert ebetama. Nayebi te so olandi nde nalobi boye. Nga mpe mpo nazwa temps na ya kovanda na Wenge, ezalaki mwa mpasi. Tozalaki na souci orchestre na biso wana ezalaka ya kitambo Kibinda, mais nasupportaki, nakangaka motema nazala. Mais Sele akokaki te, akokaki kosupporter te. Esprit nde ezalaki kaka na kitambola Kibinda, yango mona ezonga ye na ye. Mais c'est bon travailleur, ayembaka bien, bon chanteur, abinaka bien makasi. Malgré yo moto otikala na makambo nyonso to ya kitambo. Te, nga atikala na makambo te ya kitambo neti na Kibinda na biso. Te, na Kibinda na bino te, mais on dirait ka yo moto otikala, parce que le seul artiste oyo abima na lumière, succès, baconcert ya minene, donc na ndenge ya génération quoi. Non. Na ndenge ya génération, tolongoli batalako. Batalako toyebi ke baanimation euta na kitambo, ata baanimateur wana basali baanimation ya makasi, mais baza na même pitch na yo te. Bo olongoli Héritier. Héritier mpe mwana kitambo te. Te, nga navandi na yo te. Omoni. Te, navandi na yo, navandi na yo. Baza wana, biso toza wana, tozo soutenir toujours commune na biso eke liboso. Mais batemps ebele. Batemps ebele comment? Te, botiki yango batemps ebele. Nga nakendaka mpena concert ya Kibinda, mwana mati mpe na beti. Héritier azwaki golache na mololo, ayaki na bango Paris, bazongi. Donc c'est bon, eleki bien. Kitambo eza ya biso. So totiki commune na biso wana, nayebi te, eza commune oyo tolingaka yango mingi, tolingaka Nzambe abatela yango toujours, surtout Kibinda wana, abatela yango, ezala toujours. Ok, plus de 20 ans na kati ya Wenge Musique Maison Mère, omoni bamasa na yo baye, bosangani, bakei, bamasa mosusu baye, baleki baye, baleki ti na moi ya lelo oyo. Alors, souci nini ozalaka na yango ya belle époque ya Wenge Musique Maison Mère? Bon, souci, esengo yango, esengo nde yango tokomi nango. Tout début elaki souffrance ya kovandisa na orchestre, ya kozala boye, ya kozala boye, mais kovandisa makambo eza na époque oyo. Époque oyo? Époque oyo toza. Donc omoya po to ozozonga to ndenge nini? Mais époque oyo ozomona teke makambo to eza kofungwama, tu na badéplacement, baconcert, tout, boza na bino calme. Époque wana ezalaki nanu faux, ozoluka nanu bozala sable. Donc vie evanda, makambo ebele, mais sikoyo mpena vie evandi, makambo tout normal. Mais on dirait bastar batikali kaka miba, donc star atikali moko na vedette moko, donc Viensone ye moko star, yo vedette. Donc bato mosusu kuna, bamise to baya na nsima wana, bamonanaka te, bayokanaka te ndenge. Toza na baigosente. Ayebani, toza na ba Jamaïque, bayebani, toza na ba nani GB abetaka guitare. Yama, excuse nga na kato maloba, na oloba ba vedette. Obi abozali ke boye Paris. Osanti ke staff ya Yama yango oyo. Bayeba zwi neti nde ovandi awa. Hein? Na restaurant de Lys awa. Ndenge ovandi bo. Ovandi na staff na yo ti. Eh, nayebi te so nakosi. Eh, Lionel Marapo. Yango wana vena. Eh, ovandi na staff na yo. Toza soki plus, toza soki 2 heures, soki 3 heures awa. Staff na yo evandi bazoya pe kaka ya donc ya kolia, ya kolia, ya komela, ya komela. Mais génération oyo tozotambola tomonaka eloko wana ezala lisusu te na maison mère. Te sikoyo nde tozongeli ba concert boye ndenge ba diaspora bafungoli motema mpona biso. Ba concert ezongi na poto, en tout cas ba koyebana wana ezala déjà ba catholique ba découvrir bango na ba concert tobetaki Grand Paris Arena. Touti na nini na couleur café ya ba couleur café, oui. Toza na ba inongo baza wana, toza na ba travaux ta baza wana, toza na ba dinara baza wana, toza na ba Michigan baza. Ozo comprendre? Ouais. Toza na ba chanteur pena bazali. Donc oyo bako défendre couleur ya Te, wana eza na ba podium na ba concert. Kasi koyebana eutaka bongo na ba concert ya minene ti. Donc soki ba concert eza te, album te, koyebana ndeni. Eh. Bobino bando oyebana ndeni. Kasi na ba zénith, ba double zénith. Héritier, yango na ba double zénith. Eh, avant double zénith, oyebi na bato. Hein? Vous avez la base na yo? Non, problème ya te. Ko créer ba base na poto esenga ba musicien faut ba yaka ko beta ba concert. Pona kosala ba base na yo. OK. Ouais, yango wana faut na tozo nde tozo ko beta ba bandule na ba poto. Omona na o créer ba base na yo, créer ba staff na yo. Ba staff o pe ya bien, ba ko pesa conseil ya bien. Ouais. Toza ba staff musu ba ko détruire vie na yo là otikala. Ba pesi mukongo. Ba pesi mukongo mozanga na moya osomba pantalon. Eh, okomi pena ke il faut, hein. Donc okoti na mulongo ya ititi. OK. OK, merci beaucoup toi avancer. Alors lelo oyo na drum na poste na yo. Boza combien? Na kin na tiki petit moi zana komone. Sûr. Hein? Sûr. Bon, on a été dans le concert. Tala ba concert na biso mona ke eza na deux drummers oyo babanda liboso na nga. Oyo basalaka lever les rideaux. Oyo babetaka liboso, tokobetala bango tokabola te, oyo babetaka liboso. OK. Donc baye babeti, nga mpe na na tala nga na kobeta. Sili, yango na kokabola te. Mais jusqu'à présent, pourquoi yo tika la numéro 1 à drum ya maison mère? Côté en plus, na maison créativité mère. na maison mère, créativité ya drum ezala kaka yo ezala ra se bono. Ato changer drum ndenge ebete la drum, ato beti ngo na songa misapi, ezala kaka yo moko. Tout le monde ba leka wana ba yoka na te. Mais yo ka to tika la na trône wana. Po drum eza base ya musique. Na ba orchestre soki oza na bon batteur, orchestre na tamboli bien. Bo bato nyonso bakaka na baza ba mauvais. Ozo comprendre te, ebele baoya koyekola. Ah, yama. Moyen oyeba yango ezala te. Yama. Azo solo vérité te. Neti nga boye, est-ce nga nakoki koyekola sur drum? Et pas moto. Donc yekola te, mais et pas les rois de la forêt, naza ko apprendre encore. Ozo comprendre? Nazo yekola na maison mère, mais so memi nga na orchestre mosusu. Eh! Etali wana te. Au moins avec et mabe wana. Mais ba témoignage mosusu pe toyoka yo, nayebi te pe so ezala solo, hein. Ndeka bato baloba kicha ya maso vandeli yango, omona boye mosusu mbasu na nsima, omona okotambola te, omona donc ba mambo ebele ebele Seke kicha bango bana wana. misala mabe. Ah! Donc yo oza misala malamu. Non, oza so na misala mabe, on mpona gagner. Seke baza na misala mabe. Balobaka mpo oza parmi bato ya kisi ya maison mère, bato basimba vraiment nzungu ya maison mère. Après oyo rançon ezalaka yo. Bakanga bino bandoki tout le temps, hein, eya ngai te. Elobama na Bible kokanisela motu mabe, c'est un péché. Oyebi yango, non? Comme bango bakanisela nga mabe ya masumu na bango. Moto ayebi kati na nga kaka eza Nzambe. Kasi balinga mpe moko mpe te olongwe mpe nanu maison mère, okende mpe mosusu kote mosusu, après ozongi Eloko nini lisusu. olongolisanga kuna? Hein? Point. Te, mais okeki ye makaka te. Te. Oumeli pe ti. Non, non. Eh, koumeli ngo bani? Ah. Koumeli ngo bani? Te oumeli, eh, moi caprice ndenge ezalaka, caprice ya ba musicien, ya ba star Te, ndenge ezalaka ezalaka. erreur. Oyebi kobima na kobima pembeni na le roi de la forêt. Kotika ye boye, oke pembeni, otale na mosika, omona grandeur ne. Ok. Eh. Esiko babiso boye na enviaka nanga baorchestre bato te. Tozanga tolie, tovandi. Tozala nango mpe tolie. Voyage ezala, tovoyage. Voyage ezala te, tovanda na biso na Kin, mpo tovanda, toyaka na Kin, tobotama na Kin, tovandaka kuna. Awa toyaka nde toya bapaya, tokutana bino, tosepesi bino, miziki esili, nazongi na nga na mboka na nga. Mais sikoyo koenvie neti bato nalongwa nakende orchestre mobo ata ndenge lokuta. Non, osala yango mpo mpona ganini. Oyebi eloko oyo baarabe, trahison ndi trahison basalaka nini? Baboma nango bato. Ocomprendre? Donc même na Bible, kotrahir eza mabe. Nga sikoyo nabangaka trahison. Yo le mosu omoni ke otrahir moto na ndenge c'est bon na likolo. Ocomprendre? Ebele bayeba yango te. Trahison eza mabe. Toyebaka kaka kovanda, kosupporte bamakambo mosusu. Place na yo eza place na yo, place na yo te eza place na yo te. Bon, c'est ça quoi. Namonaki video moko boye, obanda okabola babaguette. Namonaki video moko obanda okabola babaguette, mais namoni kaka nti opesaki kaka deux personnes ou mutu moko, nayebi su te. Wapi nalokabola? Te, omataki na podium, opesi drummer moko, opesi babaguette, obi te na bénir yo. Ah, wana drummer ya Miel de Son. Ya Miel de Son. Petit na. Alors ye aza mwana kotala vraiment carrière na yo to parcours na yo, vraiment aza leki, donc ya pembeni te, mais ya mosika. Mais pourquoi mpona ye kaka ye nde opesa? Jour nakendaki na rep na bango, namoni azobeta bien. Esalenga plaisir parce que biso mpe pa lelo tokóma place oyo toza boye, bakolo batikela biso place, babatela biso lokola bave juju, lokola batiti na Al Campone, lokola bachampion. Ozo comprendre? Lokola bave Ilo Pablo, lokola bave Mirijo, lokola bato mibale na ntangi wana bakufa, Nzambe abatela molimo na bango mpe na kimia, lokola bave na biso Popol Kekele, lokola bave na biso ye tosara kenda, Nzambe abatela molimo na ye, lokola bave Rukule wana baa bavie. Donc balakisi biso nzela na biso, bazalaki jaloux na biso te, balingaki biso tozala bien. Donc c'est ça quoi. Donc yango wana esalaki opesa komoni kuna na bosa, opesa drummer ya Miel de Son babaguette? Oui. Yo na apesa baguette ya liboso? Baza ebele. Baebele bapesa yo? Oyo apesanga moko akufa, moko na tikala. Siko idole na yo oyo akola vraiment motivation oyo esalemaki ya obeta drum wana? Ezaki Jujuche. Ye motu idole na yo? Azala ti lelo na Paris. Si, nayebi po abetelaka mpe deya lisolo yango, abetelaka mpe deya lisolo yango. Wana ndoki na drum. Sikoyo lelo bayebisaka biso babi bamisa Maison Mère bazalaka na eloko te. Tomonaki Diego, bokenda kotala ye malgré abelaki, évolution. Toyebi ke Nzambe akosunga, akobomba esika azali. Mais oyo nano elobamaka mingi na toile à niveau ya Wenge Musica Maison Mère, balobaka ke bamusicien ya Wenge Musica Maison Mère bazalaka na eloko te. Nzambe aza lokumu. So toza nango te, baoyo baza nango baganya. Biso oza nango te, bango baza nango, c'est bon. Oh, yo confirme so ezalaka solo to? Oui, nalandi maloba nondo olobi parce que moto ayebi kozwa moto eza kaka Nzambe. Donc c'est ça. Nani oyo raisonnaka na Maison Mère, oyo amakaka oti lelo, oyo ezali ke so ovai ndenge ovanda na nsima wana, soki ozobeta bakozala ata 4 ata 5? Eka ye moko le roi de la forêt sini. Ah. Me yebisanga sikoyo, ye nde kaka moto maître na biso, ye nde kaka nyonso na biso. Donc ata masa moko te ezalaki, azalaki soki obeta boye? Natangi moko misusu. Tenga bitanga ata te, ka ye moko le roi de la forêt. Ka ye moko le roi de la forêt, moto mosusu te? Ka ye moko le roi de la forêt na nsima wana. Oh, mais ye ando ayemba ye moko te. Yango na ngai atangi obi nanga natanga, natangi loka ye moko le roi de la forêt. Donc olingi ezala kaka ye moko le roi de la forêt to yo olingi, donc osepeli ka ezala bongo? En tout cas kitambo eza pena kebakeba. Mpona beau-frère te, natangisi bato te na ndenge ya force te. C'est kaka le roi de la forêt parce que le roi de la forêt a formé nga, a formé Héritier, a formé Fer, a formé JDT, a formé Babi Ndombe, a formé Mabiala, a formé bato ebele, a formé Bill, a formé Seleo. Donc toza ebele. Comme ye aza wana coach, ye nde makambo. Ah, ok. Alors, betela biso lisolo ya Arena Grand Paris elekaki ndenge nini après tant d'années ya absence na scène, malgré na na Congo bwanda kobeta na bino, bwanda kobeta na bino, mais retour ya roi na Paris comme donc elekaki na ndenge. Retour du roi ezalaki opesi mbwa mbwa boye. Donc ba bébé berceau bazalaki musique, bana moko bazalaki na ba âge ya ba 7 ans, 8 ans, 9 ans, l'heure bapapa na bango bakotaki musique na biso. Bango bazalaki na palais, bazalaki na nzala wana. Eta bayokomisa ba 21 na ba 22 ans, ba 20 ans, ba 17, mata ti likolo, bazalaki mpe na souci bakota concert ya Werrason. Ya Werrason, bamona ye légende vivant. Yango moni basepele na musique, tobetele bango ba nostalgie, tokende bango tindindindindi, wenge ekangi bakore banini. Donc fallait sikoyo wana ezalaki première mi-temps, deuxième mi-temps sikoyo eza Oyo Adidas Arena oyo tozela. Deuxième mi-temps. Donc couleur café kutu wana eloko te. Te, wana eyaki avant goût. Ezalaki avant. Wana kaka totie boye. Sikoyo so olobi osala différence, bon, toyebi ke différence ya liboso eza bagénération, eza génération moko te par rapport ya bazénith nde bobetabeta yango wana. So olobi osala différence lelo ya baconcert tout par rapport à expérience na yo, okoloba nini? Hein? So osala différence ya baconcert wana minene obeti par rapport ya expérience na yo, okoloba nini? Bon, naomona ke Nzambe azobatela biso, hein. Nzambe azobatela biso. Énergie oyo tozalaki nango kala, yango te toza nango sikoyo. Mais quand même naomona ke tozo maintenir toujours na énergie wana ya kopesaka énergie wana na fanatique pa bini asepeli, abeti maboko. Nakumisaka Nzambe wana parce que différence eya te, Nzambe azogarde biso kaka toujours na baénergie yango. Ok, album ya tour oyo eza album ya groupe to eza ya ye? Eza moko? Ya ye moko, ya Big Boss, le roi de la forêt, Morete. On dirait- Morete eza ya makambo. Onde bamisa kopesa bango su chance te, hein? Te, to tokotisaka, tozalaki na Formidable, Formidable esili, toza siko na Morote. Morote eza ya ye, le Morote esila, oyo oya wana eza ya biso bamusicien, ndenge ezalaka kaka. Wana tia nini? Hein? Wana tia nini po epaza? Non, eza Yala moto ya bastratégie orabu. Tema malamu kutu na tomona leader ya bongo te. Teke bastratégie tomonaka te, tobetaka lisusu ka ya ye moko ya groupe ya maison. Atikala kosala makambo bongo te. Donc eza oyo kolanda, mais ewumeli quand même, boyebisa bamusicien te. Ome te, eza kaka ke tozokende yango malembe malembe. Album mpe bamema yango mbangu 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 te, faut osala biloko oyo oyebi ke bato faut basepela. Ok, alors évolution ya Adidas Arena, bokomi na niveau nini? Na niveau nini? Na nde na biso ou bien? Te, ya mouvement, préparation. Nde Makambo. eza na bato soki babi lobi tobeta, tobeti. Déjà prêt mpe toujours préparé, donc tobanda yango déjà, nde eza boso oyebi tomata wana, tobeta, tobeti. Te, yo tobika yo. Te, na biso tout, équipe wana. Équipe mobimba. Ouais. Donc bachant, bachorégraphie, Tout. danse, makambo tout. Tout. Na ye moko. Eza mpena matata. Billetterie komi na niveau nini? En tout cas, yo oza oza moto neti yo moko, beta tala. Biso tolobaka makambo wana te, yo moko beta nde, kota, beta. Te, nga tuni question. Mais nga mpe nazongiseli réponse na bino. Nga na moyen napesa boye te, yo moko beta. Problème so nakopesa nombre mo boye, nombre wana ndeti lelo bo basombi plus que ça, donc faut beta otali. Parce que tozela nini na Adidas Arena? Basurprise eza ebele. Bana na bino Basurprise ezali mpena, baza na te. Kimia. Nga alingi surprise, nga alingi oyo tokoyebaka déjà en avant. Te, nakoloba ngo te mpo na kosama mabo. Nga nanganga travailleur te, nakodévoile secret. Te, nga asengi secret te, oyo kaka déjà balo, ah, oyo kooloba na oke ye aozala ye. Te, ngai nakosala mabongo te, bazelaka basurprise eyali. Bazala bainvitation eyama parce que yo moto oza na liste, yo moto abi ye te. Ngai te. Ayama. Ngai te. Babi moto osala liste ti. Liste nini? Yo osala liste, entrée ya mutu, test ya mutu, concert, maka mutu. Yo moto osala liste, liste epa na yo na ba 10, yo ka moto osala. Nga te, nga mpena oyebike nga baémission babétise nalinga yango tu te, seko mobebisa kitambo. Te, nabebisi kitambo te, nabebisi kitambo te. Nani baémission babétise nga alinga yango te. Nga koma kosala émission, napesi bato makambo na parle, basepeli. Baémission bato mo basalaka babétise, so omemeli nga bétise, naomonake ah oya trike boye ndenge. Ya ma eloko nini obenga bêtise mpo nga so nalobi bêtise? Tuna ba question ba bêtise. Bêtise neti nini? Yo moko oyebi question tuni ya bêtise. Nga tuni question nga namoni yango eza normal. Tosolaka, tosola oyo etalela mosusu, nga oyo etali maison mare okota na balaison di te. Tokoma bazoma ebele na mokili, ebele ya mosusu baosepela te. Koma kaka ti lelo azomaintenir, ozo comprendre? Lelo na regreta masa na nga akota na mabele sele mino. Nzambe abatela molimo na ya kimia. Donc le seul masa ye wana oyo tozalaki neti wana. Malgré baguerre. Ozo comprendre? Malgré baguerre te wana. Te, guerre loyale ezali ke koto meze moko atindiki koto BCBG etindiki, c'est wana guerre loyale. Donc c'est ça. Donc lelo soki lelo bato baolinga basalir kombo nanga, baosalir ndenge te, baobunda na esprit ya Nzambe na nga na wana. Donc c'est ça. Donc le motu mo azobo bambonga bato zwaka bato wana bango bayaka koluka nanu mpo bazwa vie na bango. Baa na ba 10 $, okuta ata na poche te 5 $ te. Otalaka bango, tala baimage ya otala mpena motu na chemise moko mpena ozomonake oso balongoli kamera, otali bomona ma donc bana bato bainnocent eza ndeka motu moko alinga alatisaka kole eloko wana me Esimba nango te. Te, etali ye mpena na ye moko na ye aza mema lisumu okotaki na kovanda nombre de bato baoloba nombre de masumu azozwaka chaque jour. Ok, alors tout à l'heure na, na sentir, comment on appelle ça, tristesse na kati ya parole na yo, ndenge olobi obeti lisolo ke masano akenda kotika lokola yo moko. Donc moto abeta ne pique pique nazalaka te. Donc na miniti ose sentir ke oza isolé en fait, concurrent ya makasi aza te oyo. Nga azala na concurrent te. Nga concurrent na ngai ya Nzambe. Ata na boulanger soki ata na wenja mapa, tomonaka mapa Covadis, mapa kwasa kwasa, tomonaka mapa ebele baza esu te. Te, baa te. So esalo ndenge nini? Eza kende osepela bajeune frère na biso bazoya, bafrère bamasa tozobetana bango kaka dum. Nzambe asepela, bafanatike basepela, mais osala concurrence nano naza nana. Tomonaki video moko ezocircule na net, instrument, babiloko tu, bamatériel ekotaki. Alors soki prochaine baguette olingi opesa yango sikoyo, ndenge ozonga kini wana, opesa yango nani? Na opesa yango na groupe na to tosala ya bomoko ya babatere. Tikali mutu moko popesa baguette ayo babeta yango wana, eza lisanga te, ya mutu moko, ya mutu moko kaka. Napesa na groupe ya bomoko evanda po alingi azwi asala exercice, asala exercice atyo na groupe. Ok, est ce que osala mpe école ya kakol? École comment? École na yo ya kakol kende eza boye. Bakakol baebele. Te, na ndenge ya yo moko professeur nde ezalaka ke na ndako ogéra mpe bajeune bayaka ke. Wana ya basecret. Wana basecret. Tokobimisa yango, toya otondisa lupango. Na yo moko so ozoyoka yango bidayake oyo école ya kakol po mwana ngai okola nayebisi yo baza ebele na niveau mo bapene ebele. So esalako ndeni? Nakumisaka Nzambe. Omonaka badescendance na eza assuré, otiki baœuvre ebele. Nzambe azwa lokumu, donc parce que nzela yango ezopesa bien. Ah. Merci beaucoup. Donc voilà. Merci à toi, Lionel ah. Mayarapongo. Namoni tokomokende vraiment na na suka vraiment ya émission na biso. Bambote na Mireille Lusikulu. Donc ma collègue et moi, na peso bambote siko ozali. Bambote na grande sœur na ngai Hélène Otudi. Alors yama moi mot de la fin pour tokabola moni vraiment ba base ezoyaka se koya mpona tika wa mpe tose libérer na biso. Toza na place Aisha, aza place nani? Place Aisha. Aisha. Aishu. Nayebisi yo, soki otali mama, omoni mpena a ozolia biloko ya bien, ozotala démarche, keba na bilobaloba, bakoya kobloke yo. Papa ya olobaki bongo mpo wani. Napesi bambote ebele Aisha. Donc restaurant oyo eza restaurant moko toyaka kolia awa, toliaka kitoko. Donc Nzambe akosunga toujours Aisha. Mapambola espace kitoko. Mwasi kitoko, tai kitoko, démarche ya kitoko, asololaka kitoko, azalaka gentil na bato. Aisha nayebi te. Aishu. Aishu. Sotali bomona mpe golf kizola aza wana. Machine à voter, honorable. Machine à voter. Wana aseka. Victor Bosoku aza na dollar, aza na franc, aza na euro, aza na livre, aza sikoyo na carte moko eza wana eliaka bambongo bapays nyonso. I nobanga eh. Ye sa komi na Londres sa te ba ebongami nango livre sterling. Tokosolola bango na gauche tio. Victor Bosoko aleki bango de Boss Ibra, Bac Central, mbote na okoto yali Maître Noël Botamba, mwana wana botama jour moko na Jésus Christ. Noël Botamba, baza bato moko bazalaka na chance, mais so otumboli ye, oyebi na histoire ya Botamba, mpo beta efozala. Mais jeune moko bien, jeune moko atumolaka bato te, mais so otumoli ye, yo momeka bobetani piken piken. Nabosani te Maître Maurice. Maurice Loma. Hein? Maurice Loma. Yo oyebi bato ya Maurice Loma deux fois te. Ititi na tralala, nalela bino ya fort. Napesi bino bambote ebele. Mare Maria, ye soki ozwa traitement mpa na ye, azotraite o mikuwa, tala maladi nini ezoderange mama na Shilo, mama na Mervedi, mama na Kana. Mondele. Linda Mondele abetaki ne kaka tour, aya asomi mo basak na ye, akutani na Aisha. Ah! Kisasadi ititi na tralala. Blaise Mosikasika, motema ya Kapi Biata. Direction Libaya. Direction Libaya, ye wana na guitare kaka avandi. Bongo so omoni Gelor Nzongo, Nzongole ya bagelor, jeune moko bien, nalela bino ya fort. Baoyo na bango nabwaki te. Basombaka nzembo. Odile Manzaka, mwasi Nzambe, otuna mama Claudine Kinwa, otuna Bardi Loose, Trésor Onema, le président Lambert Osango. Nalela bino fort. Merci, check. Ok, merci Yama, merci vraiment. Attends, on peut se vraiment un grand merci. Okosala te mpe mama na Keke, mama na Chou, eh, la fraise quoi, bambote koto ozali quoi, la fraise. Yama, question moko ya suka na Eh, ba question remarque nyonso esili te. tu bana bango kaka bango bashilo, ezalaka nini o? Badrome nyonso tu bana bango ekomaka bashilo na bashilo, bando opesa mwana nkombo Shilo. Nayebisi yo. Naza ta na di drumer, bazalaka bashilo na bashilo. Te. Jour moko kutu mosusu moko abenga na video nga azalaki wana. Ah. Po soki tembe ta mokanda ne yango oyo. Shilo. Moni Shilo. Shilo azali Nzambe. Shilo eza bakombo eutaka na Bible. Shilo aza mwana oyo soki omoni ye aza mayele mingi. Donc Shilo, so namoni ye aza na mayele lokola Lionel. Bayaka pongo. So asimbi caméra, bozosentir ke image eza ya solo. Ya kolongola abwaki ono ebale ye ba Aza Lionel. mystique. Ok, merci beaucoup vraiment. Merci na tout le monde oyo amesana kolanda biso na Flair Monde HD. Merci na Aishu, Aisha Aishu oyo apesi biso vraiment espace oyo, restaurant Délice Dana, mpona kotourner. Aisha Aishu. Donc, Aisha Aishu. Ni Ilunga, mama Loboko, ye vraiment molambi ya restaurant Délice. Donc un grand merci na bato nyonso to balingaka nga vraiment. Tripason leader à Luanda, bambote esika ozali. Trésor Tumbula, Total Bascule, tobosani te. Joyeux anniversaire à toi Nasi Nzingu, hein, le valable, hein. Donc joyeux anniversaire à toi vraiment. Pelé Tafumu, bambote esika ozali. Guy Massamba le directeur, et pourquoi pas Aroki Massamba la Silva, les millionnaires d'Angola. Merci à toi Roslik Titemoka pour la sponsorisation ya émission oyo. Merci vraiment, boza tellement ebele oyo olandi biso na émission oyo. Tokutani bongo vraiment pour la mbala ya nsima. Bosabonner, bopartager, bocommenter, bozala dessus te. Un grand merci encore, ciao.